Naza na esengo ya komona Parlement debout oyo ebotaka lokola mayebo. Mayebo balonaka yango te, eza boye te. Parlement debout oyo ebotaka lokola mayebo, Saint Gabriel. Lelo naza na esengo makasi, eza sur invitation ya monsieur Joël Katanga, ya oyo babengi Dynamique Dile Nyembo, nde abengisaki ngao. Mais l'heure namoni baparlementaire debout oyo nga nazala parmi bango avant d'être élevé secrétaire national, lelo DGA, nakoleka bango te. Naye kopesa bino mbote. Bapesaki nga mosala. Mosala wana ezali ya assainissement. DG ya chargé ya matière ya technique na Raskin. Raskin ezali Régie d'assainissement de Kinshasa, c'est-à-dire bopeto, kosokola Kinshasa. Na yango mosala wana, balobi la charité bien ordonnée commence par soi-même. Nalansaki déjà appel na fédération ya Moamba, na Parlement debout central ya Limete, mpe nazalaki na oyo babengi fédération ya Lukunga. Vendredi ezoya na kozala na Ntangu après. Babi na sali mpo moninga news, tanga masolo boucle. UDPS viva! Fatshi Bé! Fatshi Bé! Fatshi Bé! Soki eza beton, betele ye maboko. Alobi pouvoir eza ya biso, tosangisi pouvoir na biso na koya ya Yesu. Soki Ambongo atiki masumu te, eke Yesu azowumela koya, yebaka UDPS aza na pouvoir. Tosali 37 ans ya lutte, tobakisi 0 na nsima, esali 370. Plus bozowumela na masumu, Yesu moya ye aza te. Alors lokola Yesu awumela koya, UDPS akocontinue mission na Union pour la démocratie et le progrès social. Alors esengo eza na Parlement debout lelo kozwa figure ya lutte, figure ya lutte. Ntango akomeli biso awa, esengeli toyamba ye maboko makasi, maboko makasi, maboko makasi, maboko makasi. En tout cas, toremercie bakonzi ya parti, toremercie excellence gouverneur Daniel Bumba Mwana Ndaku mpo na reconnaissance oyo asali biso, kohonorer, kopesela biso fils maison, combattant, bâtisseur, bato babundi na bitumba oyo, fils Mukoko. Sikoyo toyi topese maloba mava, topese maloba. Nayoka maboko na bino ya base, maboko ya base. En tout cas, tobengo lisusu na nkombo ya fils Mukoko te, tobengo excellence. Alors ntango okomi excellence, vous avez droit à toutes les honneurs. Alors honneur oyo toopesa lelo, toyebisi yo oyo eza Parlement debout Saint Gabriel, parlement ya Yolo, place oyo chaque jour bapesa idéologie selon Fatshi Bé. Alors message oyo omemeli biso eza na ya esengo komona yo. Yango topasi yo maloba. Excellence, maloba eza ya mboka na yo. UDPS viva! Wana viva ya seri, toalai na opposition, nangi nayoka ya pouvoir. UDPS viva! Merci beaucoup. Naza na esengo ya komona Parlement debout oyo ebotaka lokola mayebo. Mayebo balonaka yango te, eza boye te. Parlement debout oyo ebotaka lokola mayebo, Saint Gabriel. Lelo naza na esengo makasi, eza sur invitation ya monsieur Joël Katanga, ya oyo babengi Dynamique Dile Nyembo, nde abengisaki ngao. Mais l'heure namoni baparlementaire debout oyo nga nazala parmi bango avant d'être élevé secrétaire national, lelo DGA, nakoleka bango te. Naye kopesa bino mbote. Bapesaki nga mosala, mosala wana ezali ya assainissement. DG ya charge ya matière ya technique na Raskin. Raskin ezali régie d'assainissement de Kinshasa, c'est-à-dire bopeto kosokola Kinshasa. Na yango mosala wana balobi la charité bien ordonnée commence par soi-même. Na lansaki dejà appel na federation ya Moamba na parlement debout central ya Limete mpe nazalaki na oyo babengi federation ya Lukunga. Vendredi oyo ezoya na kozala na Tshangu, après na clôturer na Funa. Toza na besoin ya ba cantonniers. Toza na besoin ya bato mpona kosala travail ya bopeto, mokolo, papa, mama. Me misala wana tobanda osala yango mingi na butu mpo na ntongo bakinois bamona mboka propre. C'est-à-dire ekozala manière moko ya bien ya kosoutenir mokonzi ya mboka na pratique, non na baanalyse mais na misala. $1 ya yo eza na valeur koleka $1 ya motu mosusu azopesa yo. Me tolobi te ke lifuti ekozala $1 mpo toza ba social démocrate, ekozala mwa likolo. Nazo annonce lelo mpo na kopesa courage na bato nyonso na bakomine nyonso. Nazo annonce nakosolola na mokonzi na nga Daniel Bumba Lubaki oyo naosenga bobetele maboko makasi. Nakosolola na ye, tozotia prix oyo babenga prix Kinshasa ezobonga, c'est-à-dire ekozala ya les trois premiers communes oyo bazosala oyo babengi mosala ya salongo. Prix Kinshasa ezobonga. Soki commune na bino oyo eza commune soki commune na bino ya Kalamu ebeti vraiment oyo babengi misala ya assainissement ya bopeto makasi, toleki tosali observation, tonote. Soki ebimi premier, mokonzi ya ville akopesa commune prix. Soki mpe eza association moko esimbaki mosala na commune ya Kalamu, bakozwa prix wana. Ekopermettre mpo emotive misala mpe tozongisa oyo babengi salongo na niveau ya bacommune na biso. Lelo tozwi bukonzi, soki toechoue na ville ya Kinshasa, baloba Kinshasa c'est la capitale, eza miroir ya Congo, ekozala choc mpo na pouvoir na biso. Yango nde un combattant a été nommé na Raskin comme DGA chargé des opérations techniques. Naza na besoin na bino, président akotikala kozwa bakombo na banimero na baadresse, akomona ngai place oyo nakoindike ye mpo apesa nga bakombo na bino mpo toprogramme bozwa formation ya mokuse, meme ya jour moko ya assainissement, mpo tosunga mpo tosokola mboka mpe tobongisa Kinshasa. Tout est possible quand on a le courage politique. Je dis et je vous remercie. Beta maboko, beta maboko, beta maboko, beta maboko. En tout cas, Excellence Fils Mukoko, secrétaire national ya UDPS. En tout cas, merci beaucoup. Message ekomeli biso. Ba oyo baza dispo mpona kosala mosala ya propreté ya ville, bokoleka pembeni na nsima awa, secrétaire ya parlement debout akozwa bakombo. Mais avant tolibere mokonzi akende, avant tolibere mokonzi akende, topesa lisusu champ wana oyo ekesalaka biso bien. Mame lelilele bakomesana. O mame lelilele bakomesana. O mame lelilele bakomesana. O mame lelilele bakomesana. UDPS vivant! Viva! Fils Mukoko vivant! Viva! Raskin vivant! Viva! UDPS vivant! Viva! Fatshi Bé! Fatshi be. Betela ye maboko makasi.